Ah, Bijou Meta asalaki crise, yaya, azalaki na bien. Lelo na ntongo, l'heure bana bake classe, mwasi moko akendaki rendez-vous, asalaki choc. Naboyi nanga balai, botika nga nalela ya fai, nakufi na miso na ngai. Botika nga nalela na nga na kimia, botika nga. Nabengi nasala nga live video, kotamema nga na réseau sociaux te, naboyi. Botika nga nalela na kimia. Bano batikali boye, bacharge mpe. Batiebisa motema abai, ozokisi ye abai, ozokisi mama, ozokisi bana abai na ngai. Wapi yaya? Baleki moto ye ya pai, ya pai, yaya, ya pai. Kinshasa mobimba. Bongo ye aza wapi? Ye azobenga Eza Mimi. Eza Mimi. Eza Mimi. Tokende nango bongo te, yoka nanu, yaka. Président Mimi, tokende nango na ndenge moko normal. Boya toyeba tofanda toyeba nini tosola. Igor, ntango tozoloba boya tosolola. Parce que bozoyeba eloko elosala bato papa. Hein? Mais est-ce que bozoyeba koyo? Igor, so totie discussion wana, so toyebi tomema, nalobi so tomema desordre wana boye eyosimba te. Eza mimi sikoyo tokozwa solution ngo koma Tala botika na tuka botika na ba mona ba biloko boloba wana eza na sens te. So ba bito keno na sens oyo boye oyeba ke towana na debut awa. Mutema mabubwenda bana bayugende Ojidilugija mama tala muno mukyaje Ojidilugija mama tala muno mukyaje Yewili mabwiliraga mabwiliraga Yewili mabwiliraga mabwiliraga Wama magidilugigose Imeni mama Wama magidilugigose Imeni Baleka leka mpo banani oyo baalisa baleka leka baapo baleka baapo baleka baalisa na baleka ote ya ndako. Ya devos kolanda wana te papa. Otanga kombo alisa na mpona makambo ezala na nde. Nga toza kutu na ndako na nabomi bino nyonso tu natindiki bino naoke una clé nake na clé na mio akota. Pesa bango clé na bango, clé nango posa nango. Likambo eleki tika eza te o. Ah, nga nasi nalobi. Je suis désolé mais j'ai dit que la vérité. Ya Fay akei esili biso to perdre. To souhaite bonne chance. Yo moto oleki Amida na chance. Continue kobala, zwa mibali na yo, bota na yo, to souhaite wa bonne chance na yo mama. Nzambe apambola yo. Ye na mboko mwasi, mwana mwasi akobala te, akobala nani na poto? Na mboko akobala te, parce que vi moto akota vi naza te, nananga bie moto akota vi naza te. Amebisi ya Fai sino oyo azanga ntina, anéglige ya Fai, aemile, ayibi ya moto ya Fai. Na moto akobala la brune aza te na mboko oyo. Nino nyonso nini? Donc moto akobala mwana wana aza te. Na nyonso kosala wana, famille na ye ezalaki koloba nini? Ye oyo akoti wana na famille na ye akima makambo. Baza koloba na ye nini? Lelo bazobima, lelo tosufui ntongo midi pokwa. Final, c'est bon, namoni kouti mpe mosala. Soki ozonga bino bato ya Fai, lelo oza mbi eloko eleki tika eza te, yaya mobali. Oyebi te, moni yo to ame moral makambo oyo tokona oyo te. Mwana mwasi wana, taka moto oyo tosanga ye akle na ye bongo, sikoyo ye tosala nini? Te, basi atete, moto atete abukoni mwasi ateteokendeke nano na bato oyo toyebi nanga kotanga bakombo wana, okokomprendre moto ano ozenga ye wana te. Bokomona sikoyo na bapreuve na badate. 16 na poto, 16 na badate. Bango nyonso babima. Bokomona moto écrivain, mpo komona écrivain comédien akomaka badate. Babimisa bato nyonso na maboko, babimisa bakombo bato tobomisi ya Fai. Si moko boye mwaye te, pesi nanga nini asabo, pesi meve nini ozozanga, tozocontribue ntongo mide, nazwi nini nasali te po na mérite eloko oyo. Ye moto atindaki, ezalaki ya Fai te, ye moto atindaki ya Fai. Aya kobundisa fa, botika kita na bola ye mpenza na osala repentance lobi na pokwa. Kina eza leki na ngai te. Ngai makambo nasali na Fai moko ozobima na ntongo midi pokwa, ngambo na oyamba ye ngai yo na mwasi na ndako nazosouffrir ntongo midi pokwa. Na bana bino, ya Fai akoso azongi kuna, oumi ata akufa. Me tolobaki yango. Ya Fai bima kuna okufa, esalami mpe esalami te. Nana posa ya mosala ya mokanda, akomi lokwa zoba ya Labrine. Nyonso Labrine olobela ye fato. Jani soki azwi mokanda lelo akimi, esalanga bien makasi. Eloko nazelaka na vie na nga, Jani akima nga. Labrine. Labrine bandoki, Labrine wa motema mabe, ndoki, okufa yo, tosangiselo mbongo na poto. Me Labrine okufa, baboma ye mama, mama na da alobi baboma ya olala. Babotana Labrine mwana moko. Labrine dimanche alalaki na mwana mobali oyo atikaki Jani na ngi wapi soki wapi te, akufeli epai ya Labrine. Labrine atikaki ye dimanche na ndako na akei libanda te, olala na mobali nde oyo tata ya mwana na ye na bana akendaki. Jani abanda kobenga ye, abengi, abengi, abengi ye, Labrine aboyi kondima. Labrine aboyi koyamba Jani Fai na telefone, esalaki ke apiquer crise. Fai atikali kokufa na nsima ya Labrine. Labrine atikaki ye na ndako. Fai akufi lobi te, akufi lelo, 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 lelo oyo. Labrine azongi ndako lelo, banda abimaki lobi na ntongo, lobi dimanche Labrine abimaki, aye kozonga ndako na ye na pokwa, ta ye kokuta ya Fai akweya. Nga bandi kobenga siko bapompier, bapompier baye. Yaya, moto akoépargne Labrine na makambo aza te. Donc Labrine aa moto akoépargne te, ye moto aza responsable ya liwa ya Fai. Oyebisi deja mwana? Mama ayebi te, naza mosala, ye ayebi te. Oh Jésus! Nasali bino nini yango boli bolatanga na nzoto boye? Labrine, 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 po kolongwa na ye pembeni nanga peut-être edime baproblème mpo na nga. Po kolongwa na ye pembeni nanga peut-être edime baproblème mpo na nga. Yango na motema mabe, ndoki, okokufa yo. Tosaliselo mbongo na poto. Ngai nazotala avantage ya bana oyo ajeni atiki, asala eloko te na poto, aa na mbongo te, ana eloko te. Soki bakosunga, basunga bana ya jeni baza na Kinshasa. Oui ou non? Otala nga Sylvie par rapport à quoi? Nabi par rapport baza na kaka na mairie. Osoko banga champion, soko banga jamais mbenga. Banga ta baleka na mairie kabla esilaka te. Soko na to ekini na kini, ko baza na kini hein. Eko ye moto azala liboso sekei, ye bango. Opesa avantage kwani? Nabi avantage te. Obitile bosaka meka kwani? Opesa avantage kwani? On a dit c'est bon. Natiki. C'est bon. Kuto ofimi bizuku. Ozopesa avantage, opesa avantage kwani? Napesi avantage. Otangi epe na mpona nini? Napesi exemple. Ah. Napesi exemple. Basi nyonso ete nabotana bango, bango otanga bango taza na charge ya na charge nini? Par rapport ya alliance ye. Elotikela biso libende wana, biso tolonga bamaliance tobwaka. Ye ayaki nango mpe aloko longo nango awa na ndako oyo awa alongo nolongo nango oyo olongola. Donc oyo bayebi yango wana na lemba basali mokili. Yaya ya fa aza na bana bakola, aza baza baresponsable, basi baleki ba 20 quelque, mosusu ba 30. Ya fa aza na bana bakoli, aza na bana baminere. Soki bakosunga, basunga bana wana. Bangasele. Otosakoa basilvi na banani na banani. Bangasele. Merveille, tomba tona likolo kuna na ndako la bwini yango, kasi te toa na badi. Bake déjà. Yafanga adaye toamona amo mibele bapele ye ebele adaye pena naa seni ya ndako naa seni ya ndako. Champagne tosani tokende. Tokende na biso. Mama, biso tomachi comme ça, nalaka bango biso. Nga mpe naolaka bango. Bon, bokitaka. Tolaka bango. Tolaka bango kaka, tokende. Zela biso kasi tolaka bango, tokei. Pesi ya merci. Biso tokende, naomata te. Ye mpe alingi kamera kuna te. Nalaka. Ye mpe alingi kamera kuna te, ata so na mati te. Ndeko natie bavideo mbala falo okanisela yango, tia na publie na nani nanga, osalanga montage kole nani asalaka te. Application nini eza? Na eloko te tina moto koyeba na eloko na tina. iPhone osala nango ezala nango te merci. Bolima makambo nga nga na badate mosusu bazoya baya badate. Papa ya kufi. Papa akufi. Mama akufi na ndako. Babiloko na bino a yango nde nakotisa mabele. So na natelema naloba point, so natelema naloba point. Lelo aza, lelo efe aza mabele te, yafe ya kiti me ya kiti mobali ngambe ya kiti. Ntango nasengaki na bike bosunga ya fai, nasenga nga, nasenga gouvernement, nasala baémission eza na internet, nasenga mama Denise, nasenga président Faci, nabi papa bapasseport diplomate bopesi ba Jean Claude Van Damme wana na bopesa ba maître Gims, baza nango besoin te. Ya fai aza na besoin ya passeport diplomate, bakota kokota abala kobima mpo France ese eboyela ye mokanda. France elingi nango te. Na bri na boya ya fai azwa mokanda 15 ans. Ya fai, ya fai na poto, ya fai atiki mpa bana, ya fai atiki bana misato ube kaka. Oyo asuka mpe eza yo, eza ye. Oyo asuka eza ya ye te, voilà. Oyo asuka eza ya ye te. Ye na Labrine baboti bana misato na poto. Mbala boso esalama na poto, moto aza na bana misato, bakendaka classe, bakota école primaire, baokende soki lycée, sobenga yango nini, aza na mokanda te, mais mwasi na bana baza na mokanda. Ndenge explication ngai nayeba eza esali bongo ndenge nini? Asalaki balwance ya France ya 5 ans territorial, asi asala 3 ans intégration, asi asala nini, asala droit scolaire ya bana. Osopesaka elaka, apesa bana bake. Oui, ye aza préfecture te, tolongoli ye, mais tant que bana na ye bakota classe na école, amuza ayebi yango ndenge esalamaka. Ata bana bandiki bakoma école primaire, aza scolarité azwi yango te. Ndenge nini? Comment ça se fait? Ya fa ya kota souci, po bazaka boneza ya fa ya kota souci, kobwaka ye libanda pamba pamba, aire nyonso, kokanga mwasi na mibali pamba pamba. Bref, ya nini? Baloba cause ya décès. Bref, nini ozoba nanga? Maxi, loba, loba. Bref, nini? Loba, bref. Loba, vas-y. Ya fai akufi, nazo ba vérité na okende likolo na se te, moto aotiaka na molanga aza te. Nalobaki yango na able émission Papi Game. Ya fai, soki otiki nzela wana, tokoku okokufa. Eleki 2 ans, eleki 2 ans te. Bino tobengai ngai Maxi e kotala émission te. Ya fai ya répondre yo, tia na se Papi Game. Ya fai akufi, akufi te. Ya fai akufi, akufi te. Na cheki na se, ya fai akufi. Ya fai atiki bana misato na poto sans mokanda. Sikoyo na croix ya fai bakokoma nini? Na croix ya fai bakokoma nini? Ya Fay aza na yo mama aza na sécurité sociale te. Ya Fay aza na sécurité sociale te. Ya Fay aza na matriculation tobenga identité awa te. Moto akosote bakokunda ye en vrac leta apesi mwa libulu babwaki ye vite fait bapesaka bato oyo bazanga adresse. Ya Fay aza artiste. Lokola poto humilie ye. Lokola Labrina humilie ye. Na otanga mbwana mbwana kombo na ye. Lokola esameli ye bongo. Poto mama boyebi histoire ya Fay. Boyebi vie na ye ndenge nini etamboli ti ekei. Un grand actrice akufi humilie. Mpo na likambo ya mokanda na kati ya mboka oyo ya poto. Nasengi mama Denise, nasengi président Fatshi. Lokola to honore na poto te. Bozongisa ye te bemele na Kinshasa. Voilà. 15 ya Fay alekisi 15 ya pamba. Voilà. Ya Fay asalaka misala na McDo. Ya Fay asalaka fiche na McDo. Nazoloba awa bosunga biso boni koyoka te. Tokoma ba femme de chambre na poto. Tokoma ba échafaudé. Biso ba artiste ya mboka. Biso ba artiste ya mboka. Toza humilié na ba préfecture. Toza humilié na mabala. Pardon? Toza humilié na ba mibali. Toza ba humilié na basi. Po ressource eza te. Pasi na pasi. Suka nango moko na biso yo na sali nini? Akei. Akei. Voilà. Bosunga ya zonga. Faut zonga. Bana na ye bamona ye. Voilà. Bajagani bakunda ye famille na ye mama na ye azali. Maman Dorothée. Bana na mikolo bazali tozosenga papa Fatshi. Mama Denise. Azalaki bini awa. Boinora ata ye. Baonora ata ya Fai pardon. De toutes les façons. Mabolima Nzambe. De toutes les façons, Mathieu, elle a tout dit. Tosenga na gouvernement. Gouvernement congolais, donc, en tant que un artiste pe na moko ya na moko ya bamasa otu parce que bamasa tu eza ya Belgique, eza ya France, bayebisanga ke non, balobi ke boza mimi loba naolobaka wana matanga ya Gianni Fay. Gianni Fay, c'est un franco oyo Monument baoba. Liboso namona likambo esolekela ngai, bobiloko esolekela ngai eza nini yaya? Mama Denise, gouvernement congolais, toza na besoin tokunda Gianni Fay na honneur na Congo, na mboka na biso. Voilà. Oyo nalingi nalobaka yango wana. Merci beaucoup. C'est bon. Merveille. Final Malek. Non, ndenge eza wana, ndenge président mimi alobi, ndenge Max alobi, mama ne Dorothée aza na Là, toi, liboso eza mwana ye. Ngai moko nazala papa na bango, akufa na nkombo ya mwana na mwasi na monoko. Domicile te, aza na ndako te. Ngai nakenda nakenda ngo na famille na ye, papa nango akufa mpo na mwana azosufri na poto. Elelo oyo mwana liboso Gianni Fay. Sikoyo bino botala ba Gianni Fay, boyebi kombo ya Gianni Fay na poto? Boyebi kombo na ye na poto? Nazosenga bamama Boyebi kombo na ye te? Soki bomoni mwana mwasi na kombo na Brine, bobwakelaka ye soi boye. Wana Maudit. subir. Aza mwana mabe, mwasi ya motema beno namona te. Mama motema makasi na bababala na yo tia kota mabele. Yaka koexpliquer biso ndenge nini boza na bana misato, akufi sans adresse. Na Maxime ozofinga biso, atiki Gianni asala biso émission mpo ahonore biso. Nafingama mpona odéclarer badroit yaya na ngai.